Bonsoir, bonsoir na batu nyonso balanda kabiso na la personnalité TV zanga ya bino mama Doris Lema la personnalité mfumu na gaz. Merci na babone na biso a pesa confiance amour pe fidélité pour na rolanda ba mission ya mama Doris Lema. Merci na batu nyonso oyo ba s'abonner déjà na site na biso la personnalité TV bo continuer ko s'abonner bo s'abonner bo s'abonner en tout cas et osa bien makasi. Li solo ni mama Doris Lema meme bino lelo. Toza la papa mora benga kibiso na komba papa Robert. Papa Robert alobi mama Doris na tala ka yo mingi loko na sepelaka po tango tara ba mission na yo loko moka olobake mingi mingi oni ka koleze ba famia ba tuté donc tango akomba mutu so mutalingi donc wane sa ka règlement na biso na mutu so benga biso li solo bo banga na bino te tango bozo benga biso donc mama Doris azawa na po na bino soko lingi ba tango communauté ba tango komo na tuté wakine na sa sa ba Saint News kuna nde to popula mais en tout cas fait ki beaucoup de discernement po to roke ni ka pe mbango mbango bongo te donc li solo ni na meme bino papa Robert abenginga abi mama Doris ngai na mwasi na ngai to balana na Afrique donc na Kinshasa to balana na Kinshasa to bota bana mibale mwana biso liboso azane ya 89 ya mibale 92 donc to bota bana mibale tant to boti mwana o ya mibale na 92 nga parti en 92 na voyager na epoto tant on a epoto na sali 5 ans bolanda liso na nga très bien na sali 5 ans na 97 na robing sa mwasi na nga pe ay ko landanga na bana. Donc, tant que je suis en train de me faire un peu de temps, je suis en train de me faire un peu de temps. Donc, je suis en train de me faire un peu de temps. Donc, je suis en train de me faire un peu de temps. Donc, je suis en train de me faire un peu de temps. Dès que je suis en train de me faire un peu de temps, je suis en train de me faire deux garçons. Donc, il y a troisième, il y a quatrième, il y a un peu de temps. To fanda na mo sanga en tout cas l'ambiance moko a bien makamu so ya kanango très bien en tout cas to salara bien en tout cas ba nepe leke le ka to fanda ma très bien non obi ka basi so ba uta afrique tango ba yaka prière ali boso mo si tango za tango mobana voyager salara ke papa bengi sanga na kende tango ba yaka obi ka ba mour wane salaka ba bolingwane saka en tout cas na mo sanga to ya ki très bien très bien personne a bi très bien to fandi bien ba mbula to salara bien et ko koma na ba 2016 dans la tante aux yeux hein depuis la Bengsen en 97, ici en 2016, donc aux 8 ans déjà, Billy. Et comme il a 2016, maman, comment a changé mon comportement, mon boy. En tout cas, la maman a réalisé, on a dit, on a dit, que moi si, peut-être ma caprice a bassi, peut-être moi si, donc, dès que ça a comportement bassi, il a changé. La bande a papé, Billy, boy. Moi, c'est ça qui l'aime sous une dégo, ça qui m'a ba tendresse, soit la papa, quoi, ou soit mon ma qui est boy, mais Babylon, on est comme un coup, dit, n'a pas mon nom, ok, et ça tout à fait normal, bah HP, et comme il pousse ça. Pour ce que n'a dit qu'en bas, H, papa n'a vu sur la bique, il y a 63 ans, les lots. Donc, à sa née à 56, maman n'a vu sa année à, pardon, photo tel à papier, maman n'a vu sa année à 1960, donc maman n'a pas 59 ans. Bolim bisanga maman soit na 59 ans, papa soit na 63 années à 56. Maman biso bientôt année prochaine à cause à 60 ans. Donc papa a biso bien mon équipe ça ko cola donc ma comme sulem soma soma ça la comme na ko diminuer ko ça la ngo ça normal. Donc 2016 maman comme ko changer mon comportement, maman comme ko changer mon 17 maman comme na comportement ko changer comme elle soit kenda fête na papa, maman elle sou fête comme elle sou sou yemoko. Au mon hôtel, le fait que ça y a bana basi na bana basi. Surtout que là, ma camarade nanga. Nga pena zaka wana te toujours pour na kwensara. Moi si nanga, pour na landara makamni. Moi si nanga zo sala. En tout cas, si na moi si nanga liberté. Tout suite, ou mena bolingo. Moi na biso ya souka zana 19 ans. Donc, papa lobi, nga pena zaka wana tene ba papa msou ba zala kalika msou a moi si a zana simate. Nga a mona ki deja ke mama si to koli na biso, to koli si bana a je se poussani. En tout cas, la satanda ki na makambo e kome li biso le lote. Ba mama bo landanga bien. Ba mama o ba AGC poussani o fait to encadrer ma bota na biso bien en tout cas bolandanga bien na li solo o papa Robert a pesingai et puis na ba boné na biso bolandanga biso o toujours bo sara si mama solo mama Doris Lema bo edenga po na conseil to pisa papa na biso Robert papa na biso a bi na 2017 mama donc ya comme na ba groupe ba camarade na ye ba okende ba fête ba okende ba soirée na bango ma kamnyoso lem susu ngane to koma obi mama moi rare. Et comme il a besoin de fête rare, le papa qui a fait une moto, il a fait une moto, et ça, on a fait une moto, et papa a fait une invitation, on a fait une moto, on a fait un millier na été. Toke na biso mais soke sa ba milier o ya mwasi na nga ndako a okendele msu na milier na ye moko bon ngapi na ina confiance na ye na ebe ka kenana confiance a mwasi na nga to sito komi na biso mikolo mama
2017, tu as comme la 18, tu as maman comme la petite, tu as bino mobo ebi monda lele komi au moins moi si moka 65 ans azala ba petite nae mama moka 60 ans azala ba petite nae abi mosi nanga mona ka koma so na tuni o nani o petite nanga e o nani o le ki nanga e akoma na ba petite moi si nanga liko yo ka lisola fetite moi si nanga alingi koyo ka lisola fetite fetite zala ba bengi sai ba bengi sai te moi si nanga tuna ka toujours fetite ne sa soko si tous fetite la ba te ba ebani ba rozala moi si nanga oluka toujours aluka raconte ya moi ba ba ye bi se fetite ngwe sa wapi mukolo fetite ngwe nani aluka ta senga ta invitation au senga moi si nanga lingi ko fanda su na nda kote nga mona komo remarquer que moi si nanga komi show na komo fandi sai mama na komo pese conseil mama ko bongisa boete mama ko sala boete tande to fandela ki ali ko komo ke na komi ma brutali trop par rapport à age na yo mais moi si nanga vraiment azali su ko yo ke langa te au moins la lubika o tika nga yo na zo mona so le kana donc komo na ba momo ko koloba o comprendre te que moi sanga mta so bin sa ba mo oyo ba mom so comme ko lobo mona so répéter ba momoko et ça qui moi kilo pa nanga ke nga ku tune na famo na 63 ans na ko bimisango te mais moi sanga ko ma bimisanga ba momoko donc et ça pe na dignité na kata nda ko libala moi sanga ai akoma na ba petite na e akoma ko bimane na ba nini nga pe na lemba ki na komo na comportement moi si vis-à-vis ya batu peut-être pe na ko yo ka soni na komo ko tika e abimina makamne mais toujours conseil na wanda ota la bana basi ba kolibiso na koti ka mosi na ngabongo te fonda toujours na ndeke na sima pona conseil na zali toujours ko conseil jour musu na mona ma moi sa so ke na 60 ans ay na nda kwa beti tatou na tune mama oni eh abeti tatou musu so abeti tatou musu na mukongo ote na te komba bana na te komba bana ngabi mama est-ce na ba age oyo et ça souba age ko beta ba tatou donc yabi moi si na nga vraiment a comme une dengue en 2017 18 n'en parlons même pas na zo pese ba conseil na pese ba conseil na 19 ans maman na lembi so na bi na lembi na supporter moi na pendant 2 ans 16 coûte qui moi bien zo réaliser te 17 mois 18 et indi 19 coûte n'en parlons même pas abi maman Doris na zai ko arriver ko supporter moi si na ngate mais so na tali bana na zo na kelelo so na ke bon a venir à bana o et souka wapi moi si nanga aliko yoka soirée té aliko yoka fête té aliko yoka place eloko ezate to pexi ba kine ba soirée té mais faut ala aliro ezala nda kuna bino soi papa linga makambo na yo potambo loke soi papa linga ngo apeso pepe a miso kende papa kenda raté yo kei mais kende nanga na ba comportement moko a bien et puis papa sora bibo bima bo moi si namba loko ko refuser papa té hein papa le bina comment ko comprendre sous té na fandi si moi si nanga na tuni problème nini qu'est-ce qui ne va pas problème ninga na yo to fanda na libala bien est-ce que na ba age yo to ke na oboya na to so susu yo so mo bali wapi ngapi na so moi si wapi hein moi si nanga o te tika ngai nga sa su muta niveau na yo te maka moi sanga komo yebisanga mama Doris na zo comprendre sous te azo komi muta niveau na nga te lelo mais tant wa saki na Afrique nga na longola ye na Afrique na komi sa ti na poto na mbongo na nga ya musala Natale ke mama na bana na ngai na botisie déjà na fiki tika na bengi sa na poto a komi na poto lelo mama so ka sali ba maquillage o bazo sala wana a mi mona zongi mwana muke me nga moko mama Doris na zo yo ka mawa so Natale mwa sanga na tongo tango la mukaka Natale lo nya mwa sanga na bi mama to si to koli na biso o mon ba biloko na zo sala na zo so ta ko pese conseil na tongo tango na sali ba bote na e wana te mama si to koli biloko komi ko salonga na omona na misu nanga ezo sala bien te po tala bana lelonga no so to sa ensemble te mais moi si nanga za kutukuna te so ka zo bima o ba feti na o ba sala ka ma o ba lata ma puta moi sa nga biloko musa komo lata na ebite mama Doris na benga ngoni ni eza dongi eza biloko normal donc komo ko mi sala lokola zonga mwana muke mama Doris jour musu na fandi na ndako kamarade nanga moko na o bima lisuna ye mingi te na fanda ye nanga na komo talela ye camarade nanga moka na ndaku a umela pe ya pe na ndaku te mko so na moneka na ndaku e vie nanga boni bon sa camarade nanga ba petit pour ikana pote comme na onti boza ba camarade mais ikena sa vie na yi a vie nanga boni a ye to solo li to yambani na ye pa vie Robert na mona ko soute habite na zali a te na mona ko soute mimi na mona ka mama eh mama za o mama za te abi a na profiter pe le ko mama za te to solo ma muke abi papa Robert biso to respecta rabino mingi abi mama Doris landanga
biso to respecte à couple na mino mingi bosa couple moko exemplaire depuis to yeba bino. Mais en tout cas, à ma grande surprise, na mona mama na ba feti onga na kendara mingi mingi na mona mama. Tant soupe ya moninga te, aseni lo yenge na ba camarade na ye, na mo ba tuba saka na bango. En tout cas, a mona nga msusu pa mona nga te msupe onga na suka ka to pesa nimbo tayili kenga na zalaki. Mais maman niveau comment qu'on s'est comporté na ba feti. So la fandi na bi papa Robert Azawapi. Maman romona na ba feti ro simba ba jeune garçon Mike bazo bina na ba ba rumba. Nga mona so na fandi place na zali. Maman kutu kombo na échanger na vite soki yo yebi. Si maman papa Robert moya wanga na tamina oka ka ba petit na binga ke mère de mère. Abi maman zangi sara li susu ba bazanga suko lancer et na ba DJ so akomika na feti. Au moins, il y a des fêtes, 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 il y a mère de mère, il y a des mère de mère, moi la paupière moukolo, non, comment moi la paupière moukolo. Papa Robert, abi maman Doris, c'est ça là, il n'y a pas si, il y a des gens qui ont le respect. Malgré tout, tu as dit ma camarade, mais bazar ko pesa couple na biso respect, mais modèle on na mon nga moi ça change, mais ce qu'on a zo réalisé te ba biloko ya zo lo bawana. Mais na fandi jour msu moi sanga nga ke fete nga bité fete yo fona lande to ke biso mbale. O te biso to za bité te nga be fete yo fona kende. Te yo ke ne fete wana na moni na fete to koti. Na mona place a déplacer qui te ka ke o pesa DJ bien loco na mona ite mena monika le to koti ba so bo ka pina moi si na nga mère de mère moi la popia mukolo. Abi mama Doris c'est ça nga pas si na ye na soli na moi si mais ti le lone na lo ba mama Doris moi si ali ko yo ke la nga ta so ki sanga kutu ta msusu o yo tikala o le kana do ma momo moi sa koma lo bananga so na tali est na age nga na ko tikala. Il y a 60 ans, nga na zo na 63 ans, donc to zane différence à 4 ans. So nga lelo abina nga na tikala yende mutazo mona kazali, mais nga na zo ka mawalelo mwa sina nga lemsu ba petit mi keba ko zo ba sakana na ye. Ya ngoma mama Doris na ye pa na lokwa na mona ko pesa mo ba conseil, o me ko pesa conseil, puis na bato balanda ko ba yebisanga. Pona koma obela attention lelo. Na zo banga na vie o ndambu nzamba tikinga nango. Lobina ko pike ba AVC ne ba tubazo bazo pike ba crise ba AVC ba tubazo kufa mutalani na pongi ya kei crise sali na sa pongi mama Doris na zo ye bate kote msu na zo ba na boya mwasio na fanda nga moko na ajo na oso su mwasi na robota su bana ya boye na oso su na ajo penande na komi nango na komi deja mukolo mama Doris na fanda ki na lobite na landaka na la personnalite tivina meka ko pesa oli solo pesa nango conseil ya onga na yoko isa ba mama na biso bazo landanga ye. Ba mama la biso so bozola na mama Doris le mama Doris e maya ko tia mtu musapi na misu talo ba ka muke ba bi la personnalité fou mon gaz mama Doris e pe sa conseil a lobi boy total rende to zate total ba rouge a lèvre to tia te total ba poudre to tia ka te ba mama papa so bo banda ki na e deja na ba ndenge mo papa bi mo sa ko mola ta ba dongi so ki to bi ba dongi do bi luka mike mike mo sa ko ko linga misala na ta oyo mo sa ok na 60 ans. Yangonga na yoko isabino ba mama. Makambeza ke lengi. So yubo banda ona mobali depu. Yubo banda ki mobali ya mwona ona badongi. Oso kena badongi na otile moto koma ato lembi otiki badongi. Badongi oye mama so nungo banda na aja ba 60 ans. Ba mama msu 65 ans. To otala ba ajite. To oka nisa to zali. Nzoka banda na biso oye to boti. To zomo na peke banda biso si ba boti banda ba zo kola. Do ba mama na nga plas bozo ami. Antuka. Oya yebi ke na ndaku na ye, awa pesa mobali ne pasi. Ozo linga okende, kofana na ndaku te, ozo linga okende, ba feti ernyoso, olingi mobali no atika, la mama na pesi yo konsen, zo ngandengo zalaki na mobali no tango obanda ki liboso. Na ba ero eto komi mama, so ozo leksalere no kantike na ozo, mwa jen garso mo te ofanda na ye mamo kosi, na ba anjo eto koli sibana. Moi na liboso ma papa bisinga za na 30 ans 30 ans lelo na moi na suka 19 ans talande nzamba bate bino batani so kitoka pesi bino mama to cité kombo na yote po biso na la personnalité civile to tanga ba komba batu soki mutalingi mobala esenga protéger nga moi sina nga pona niko sambu sa couple na ngate mais nga na oyo biso mama so zola na nga place ozali en tout cas mama bike funde ba anglais ba lobi fait attention ba français ba lobi. Mama tambo sa vie na malamu po nga la baratango nyo soke le salaire du péché c'est la mort.
Mama tika koluka liwe kota na ndako. No tika koluka uduka liwa na nzela na yo moko. Po ozo sala, eza malamu tena miso abatu. Mobali soka sali mabeto koko komprendre. Me mobali alobi bienka o salo mabeto, lingibo za malamu. Mama komi kiyendiki yendi, olingi suko mwona feti place za la te. Oliko mwone loko place za la te. Ata place babi loko ango izali, me benga mobali na obo kenda ensemble. Soki mobali apesio permiso, me place oko mizala pose. Eza la basi msuba kenda feti na mibali na mwote bazali. Ba msuba kenda basuare na mibali na mwote bazali. Ba te bele po mwona se presenta la place, ye mwone me azala ka pose so wako mi place. Onzi makutu teke mobali na zate. Komportemane ka ezo sala yebo mwasi place azali. En tout cas, ma maman n'a pas été en maman Doris, bon meka un peu, ko meka ko pesa ba conseil na ba maman n'yo soit ko kola te. Papa n'a pas été en train de se faire, mais n'a pas été maquillage, wana zo bongisa nzoto, wana ebika ke mwasi n'a zo bongisa nzoto po, to pousse na âge quand même, à se maintenir quand même na na niveau mo bo ke na mo na ka mwasi n'a toujours kitoko, mais mwasi n'a nzoka, ta zo mi bongisa wana ba beauté ba nina tia ba souke ba bo zo tia wana amila ba brésilien boye. Njoka mwasi nanga na tendance na eza ke ami sala ako maloko ya mère malo. Da oba bwaka ka e mère de mère. Oh, mwa la popia mukolo. Entre temps, oza na ba na ba 30 ans. Mama, to solo la nanu bien. Lembi sa, la sozali. Mi pesa pwa ya nzoto na yo. Tala ba tozo tambo na nabango. Ba peti ya mikende mambali nanga ba banga ko li susute. Ba nana mike ba koma ba kamarade na yo respe za li susute. To bo ite wa msuba ana ba peti na bango. Ba ana ba leki na bango. Neti nga bo ina san leki nanga Giselle Tati mea double. Ba bimu senzi na Versas. Ba leki nanga ba zebele ba jose nze kula. Me ba za toujou respe. Na ya ana bango. Ba bike ya ya plasa za wana. Ba otuno ya yoro melani. Yo komi na ba na wana ba bi papa nanga bi. E komi ki yendi ki yendi. Yev maza yoko realize ango teke koko mati na nivo wana. Ma maman la biso place bozoami please vous me carro changer comportement la bino bozongi sanda kuna place botale la age bo komi nango papa le bezo banga AVC abina komko banga pona bela ka deja tension na zo mona bande konde bazo kufa bande ko bazo kufa na zo banga ke un jour nga pena o kufa na otika mokili pona mwasi na zo ibatena sala nini papa Robert atunya sala nini yango na bina batu nyoso balanda mama Doris Dema. Oyo nyonso bazaka baza mzama pesa bango mayela ko pesa ba conseil ba ope bo benga ka mama Doris c'est ça la nga bien temps on a sali mission bo bengi bo mama Doris mutu wana yebisa yebo c'est ça la nga kitoko makasi na bato pe bo komara na se nzamba pambola bino en tout cas bo manquer jamais ko pesa conseil oyo po papa na biso pena asa na pasi na mutema ko tala mwasi o bengi saki depuis Afrique akomi a boboti bana mi balé na Afrique bo baksi mi balé awa boko mwa na suka za na 19 ans bozo préparer retraite mais mama komi ki yendi merci na batnyo so balandi mama Doris Lema merci na babone na nga nyonso balinga kanga merci pe na bato ba priera pon na la personnalité TV en tout cas merci pe na mwana na ngai a partir à Kinshasa balobi Makanzu, yom te tongenga bilamba ki toko boy Marceline Makanzu. Merci na bilamba otongenga de peu Afrique. Merci beaucoup. Na pesa encore merci na MBC Bazabaka na babi motema ya mon général John Kimbambo, balobi Badiva Westwood, babi Yonde Makamo mwasi a gimvoa ma place mbongo efandaka. Erkil banvoa tu babi olingo lata kitoko. Benga mama Doris de mala London City nde olati kitoko, olati ba blouson eti Erkil banvoa tu. Babi Giselle Tati mère double mou senzi na Versace mamita bio na pesio mbote place aux ali babi le maribo mesana nango père de 5 enfants et puis na Pascal image wa sala rabiso bilili kitoko to le bi tokos.